bola musa yesu e boni bino bole mbuboye oh keba batande bola muka bashefa famille boni bino boza kolala bola muka chômage kotinda boni bino bole mbuboye keba Mukayaya, boni bino bole mbuboye go keba. Boni bino bole mbuboye bola muka. Mukayaya, boni bino bandi bibola muka. Tala mongu na tele myalingi kokota na ndako yo la mukayo. La mukayaya, boni bino bole mbuboye keba. Shalom, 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 peuple de Dieu, shalom, shalom, mabota nyonso, nzambe apambola biso, bisika nyonso oyo tozwami na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Toza kobongama tokumisa le Seigneur des Seigneurs, Jésus Christ Nazareth, oyo asali yo nanga bolamu kokomisa biso kino na tango. La Bible déclare, béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. Parole de l'Éternel. Nzambe na nguya pe na bikamwa. Apambola yo pe apambola ndaku na yo oyo endimi koyamba. Parole oyo na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Tango ya kobondela ekoki lamusa moninga yebisa ye lamuka tokumisa le tout puissant. Nzambe asali biso bolamu. Toza kokende ko adore ye na nzela ya loyembo.
Bien-aimé, tobandi ko remercier le Seigneur des Seigneurs, banda ko remercier le Dieu Tout-Puissant, Nzambe malamu, Nzambe mokeli ya likolo pe na se, oyo abateli yo pe abateli ngai tokomi kino na tango, tobandi ko remercier ye, tobondeli na kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus-Christ, merci le roi des rois, merci le tout-puissant, merci notre créateur, notre Seigneur, notre sauveur, pour la grâce et faveur aussi liko accordé biso Yahweh, kokoma kino na tango ezali bobele bikamo euti epai na yo, mingi tolamuka kina bango na moma obalamu bazali susute, me yo bateli ngai pe obateli libota na ngai, yango na tango nazo pambola ope nazo kumisa yo, nalobi merci mon Dieu mon roi, merci l'alpha et l'oméga. Merci le Tout-Puissant, merci l'unique et le véritable Dieu, pour notre souffle de vie, pour notre bonté, fidélité, compassion, amour na yo Yahweh, oyo manifesté kati na biso, kati na mabota na biso, kati na bavi na biso. Merci Seigneur Jésus-Christ, merci le roi des rois. Amen. Éternel, mon Dieu, mon roi, la Bible t'appelle l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Seigneur Jésus, nazo recommandé moment oyo, na contrôle na yo. Tu es le maître du ciel et de la terre. Tu es le maître des temps et des circonstances. Tika ete moment oyo ezala pona lokumu na yo. Oyo lingi kolobela biso nzambe. Na tiki ebandeliki na suka Yesu yonde ozwa contrôle. Ya corps, ya âme, ya esprit na biso. Ya bandaku, ya bapareil nyonso toza ko utiliser. Nous avons ramené tout pensée captif à l'obéissance du Christ. Et cela au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Force nyonso invisible, force nyonso maléfique et satanique. O nyonso li ko opéré na moment oyo. Ezala néanti, détruit, paralysé. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Naza ko déstabiliser nyonso oyo ya diable. Au nom puissant de Jésus. Satan et tes démons. Nazo renvoyer bino dans les lieux arides. Na kombo na Jésus Christ de Nazareth. La Bible déclare tout ce que vous lierez sur la terre sera lié dans le ciel. Au nom puissant de Jésus. Naza ko lié, ko enchaîné, ko ligoté. L'homme est fort, la femme est forte et l'enfant fort. Tout esprit en mission, esprit méchant, esprit familier, esprit de contrôle, esprit filature, territorial. Oyo nyonso ya ba domination, ba autorité, ba principauté. Les princes de ce monde des ténèbres. Na lié, na enchaîné, na ligoté bino. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Naza ko kanga puissance nyonso culte, magique, satanique et sorcellerique. Au nom de Jésus, na kangi minoko nyos, o ya envoûtement, ya ba mauvais sort, ba mauvaise langue, ezala arrêter maintenant, na kombo na Yesu Christ de Nazareth, na briser connexion nyos avec le monde des ténèbres, na kati pouvoir nyos, o eko contrôler, ba vi na biso, ba ndaku na biso, ezala détruit maintenant au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Saint-Esprit de Dieu, Esprit supérieur de l'Éternel, sois contrôle, ya corps, ya âme, ya esprit na biso, sois contrôle, ya bandaku, ya ba famille, ya ba pensée na biso, yaka o glorifier le nom de Jésus. Esprit supérieur, tobelelio, Saint-Esprit de Dieu, sois à l'œuvre, sois présent. La Bible déclare que nos corps est le temple du Saint-Esprit. Tobeli nguya molimo mosang, aya kozwa autorité, pouvoir, puissance, kati na bomo ina biso, a régner, a glorifier, kombo na Yesu. Milimo nyonso oyo eza ya nzambe te, oyo eza ko perturber programme ya bana nzambe, oyo eza ko se manifester na moment oyo, to arrêter force nango au nom de Jésus, to renvoyer yango dans les lieux arides na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Envoyer nyonso ya diable, azala frapper d'aveuglement, d'égarement et de surdité, to déclarer mission na yo impossible au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Que le sang de Jésus nous couvre, nous protège, nous rend invisible, intouchable, inattaquable aux yeux et aux attaques du monde des ténèbres. Le sang précieux de Jésus est à la protection divine na biso. Na beli nguya makila na Yesu est à la miraille à protection. Nazo kanga ba porte ba accès nyonso o mungu na ko utiliser. Pas d'entrée, pas de sortie. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Père éternel, que ton règne vienne. Que
que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, ô régner du début à la fin. Jésus-Christ de Nazareth, l'omnipotent, l'omniprésent, l'omniscient. Seigneur Jésus, tobelelio, ozala présent na mitema na biso, na bandaku na mabota na biso. Yonde o régner, o diriger, e bandeliki na suka, to recommande nyonso na contrôle na yo, na kombo na Yesu. Na pesi bomoi nanga, na maboko na yo Saint-Esprit de Dieu. Tika nazala bobele instrument, o yo oza ko utiliser pour la gloire ya kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, tozu ba Bible na biso na livre ya 1 Samuel chapitre 1er, na verset 1er jusqu'à 7. 1 Samuel chapitre 1er, verset 1er jusqu'à 7. La Bible déclare: il y avait un homme de Ramathaim, Sophim, de la montagne d'Éphraïm, nommé Elkana, fils de Joram, fils de Liou, fils de Tohu, fils de Toph, Ephratien. Il avait deux femmes, dont l'une s'appelait Anne et l'autre Pénina. Pénina avait des enfants, mais Anne n'en avait point. Chaque année, cet homme montait de sa ville à Silo pour adorer l'Éternel des armées et pour lui offrir des sacrifices. Là se trouvaient les deux fils d'Élie, Ophni et Phinès, sacrificateurs de l'Éternel. Les jours où Elkana offrait son sacrifice, il donnait des portions à Pénina, sa femme, et à tous les fils et à toutes les filles qu'il avait d'elle. Mais il donnait à Anne une portion double, car il aimait Anne que l'Éternel avait rendue stérile. Sa rivale lui prodiguait des mortifications pour la porter à s'irriter de ce que l'Éternel l'avait rendue stérile. Et toutes les années, ils en étaient ainsi. Chaque fois qu'Anne montait à la maison de l'Éternel, Pénina la mortifiait de la même manière. Alors elle pleurait et ne mangeait point. Parole de l'Éternel. Bien-aimé, Nzambe apambola yo bisika nyonso oyo zwami. Totangi na livre ya 1 Samuel chapitre 1er, na verset 1er jusqu'à 7. Bien-aimé, Nzambe aza kotalisa yo, azolobela yo na ngai na tango oyo, na histoire ya Anne na Pénina, na Elkana. Anne oyo azalaki mama ya prophète Samuel. Oyo Bible ezotalisa biso ete Nzambe ye moko nde akomisaki ye stérile. Nzambe ye moko nde adeklaraki ye stérile. Nzambe ye moko nde asalaki ke azala stérile. Anna azalaki na libala ya kibombanda. Oyo mbanda na ye batangi awa na kombo ya Penil. Mobali na bango kombo na ye Elkana. Bazalaki bana na Israël. Bible elobi ete chaque année Pénina, Anne na Elkana babandaki kokende na Silo mpona koadore l'Éternel, mpona koofrir baaction de grâce, mpona kokumisa Nzambe, kopambola ye selon loi ya Moïse. Ete chaque année bana nyonso ya Israël babandaki kokende na temple ya Nzambe mpona kopesa badime na bango baofrande, mpona kokumisa Nzambe na bolamu nyonso Nzambe asali kati na libota na yo. Bokokende koadore l'Éternel na famille na yo mobimba. Bible elobi ete chaque fois babandaki kokende, Anne azalaki mwasi oyo balingaki mingi. Pénina azalaki mwasi oyo abotaki bana ya basi pe bana ya mibali. Mais Bible ezotalisa biso ete mobali alingaki mingi Anne oyo Nzambe akomisaki stérile. Tango azopesa bakado, azopesa bango bambongo, babiloko oyo bakokende koofrir, Anne abandaki kozwa double portion. Soki bapesi Pénina oyo bakopesa Anne ezali le double. Mais tango nyonso Anne azalaki kaka mutu akolela, azalaki mutu ya mawa. Malgré mobali alingaki ye koleka muninga, malgré bazopesa ye bomengo
bolingo nyonso wana ya double portion. Malgré azokende na présence ya Nzambe, kokende ko adorer chaque année na hotel ya Nzambe, kokende ko kumisa ko pambola Nzambe, mais Anne azalaki kaka mutu akolela, azalaki kaka mutu ya mawa, parce que azangaki mwana, parce que azalaki mutu ya kotiolama. Mbanda na ye butu na moi aza koprovoke ye, aza koseka ye, azotiola ye po ete Nzambe akomisaki ye stérile. Bien aimé, Bible ezotalisa biso ete Anne kolela na ye wana ezalaki pasi tellement, esengo ezalaki lisusu te, mais un jour Anne akendaki kolela maintenant na trône ya Nzambe. Alelaki lisusu te epai ya mobali, alelaki lisusu te epai ya Penina, alelaki lisusu te epai ya bato, mais akendaki na trône ya Nzambe mpona kokende kolela. Bien-aimé, lelo tozobondela epai na Nzambe. Nayebi te ka nini oyo oza nango, situation nini oyo ezoleka na vi na yo. Okoki kozala mwana Nzambe ndenge Ana azalaki mwana Nzambe, azokende ntango nyonso, azopesa badime, azopesa baofrande, azobeir na loi ya Nzambe, mais vi na ye ezalaki kaka ya pasi ya kolela. Azokende esika oyo bato baza na esengo, mais esika ye awuti kimia eza te. Na kati ya ndako na ye, na kati ya famille na ye, kimia eza te, parce que eza na eloko moko oyo eza kotourmente vi na ye, oyo ye azomanke. Ekoki kozala na eloko moko oyo ezotourmente vi na yo, oyo ozangi, oyo mutu na mokili akoki kopesa yo te, malgré bolingo nyonso oyo bato bakoki kolakisa yo, malgré mbongo na yo, puisque Bible elobi ete babandaki kopesa ye double portion. Azangaki eloko te, azalaki na affection ya mobali, aza na biloko nyonso bazopesa ye, mais azalaki mutu ya kolela. Okoki kozala na mbongo, okoki kozala na batu, okoki kozala oyebani makambo nyonso eza malamu, mais soki Nzambe ye moko asepelisi na motema na yo te, soki Nzambe ye moko akangoli yo nanu te, bien aimé, oza mutu ya kolela butu na moi, oza mutu ya pasi butu na moi. Monguna akoprofite, Penina profitaki na ye na occasion na po atiolaka ye, mais likambu ya Anne ezalaki ya batu te, likambu ya Anne ezalaki na maboko ya Nzambe ye moko. Peut-être situation na yo eza bandoki te, eza ni à gauche ni à droite, ba méchant bazo profiter po batiola yo baseka, mais Nzambe ye moko nde ayebi dossier na yo, nde ayebi situation na yo, nde ayebi douleur na yo, nde ayebi temps o nini yako iko visite yo, temps nini o yako apesi ete monguna asala nyonso o yazo sala, mais eza na temps limite oyo Nzambe ako intervenir. Bible lobi ete Anne tango alelaka na ndako, alelaka chaque année, peut-être yo pe chaque année, chaque mois olelaka na likambo moko boy oyo elekelaka yo, makasi eza lisusu te, esengwa kobondela eza lisusu te, esengwa kotanga Bible eza lisusu te. Bien aimé, mutu oyo na kati na ye âme eza kolela, ata oke na place oyo bato bazosepela baza ko adorer l'Éternel. Bien aimé, okoki kosala semblant ya kotombola maboko, mais na kati na yo oza ya kokufa, oza kolela lokola Anne abandaki ko adorer Nzambe te, ya bandaki ka kokende kolela, abandaki kokende kolela chaque année. Bible lobi na biso vi na ye ezalaki ya modèle wana, soki azongi na ndako ba provoke ye abandi kolela, soki ake na temple ya Nzambe azobondela te, mais aza kaka kolela, azokumisa Nzambe te, azoluka te ayeba pourquoi pasi na ngai ezosila te, mais abandaki kaka kolela, azwaki solution te. Mais mukolo oyo atelemaki, ake kotelema na troni ya Nzambe, abandi kobondela, afongoli motema na ye, abosani Penina, abosani Elkana, abosani bakado, abosani ete batu batondi na kati ya silo, abandi ko invoquer l'Éternel, abosani ete sacrificateur azali aw, abandi ko invoquer l'Éternel. Bible lobi ete Nzambe a visitaki ye. Lelo ezala pe
ka na yo ezala pe pasi na yo ezala pe situation na yo kotalela batu te koyoka soni te kobanga batu te baloba na yo te okomi kosambela mpona koluka nzambe asalela yo yebisa bango likambo na ngai solution ekowuta na prière solution na ngai ekowuta epa na nzambe mokeli ya likolo mpe na se bandoki bakoki kokanga nga me soki nzambe adeside baza lisusu na pouvoir te yebisa peni nakoki koseka nga lelo parceke nzambe apermettre ete maladi etouche vi na ngai sterilité ekota na ndako na ngai badouleur oyo ese manifeste bana na ngai bazala na problème me mokolo moko ezali nzambe na lola akoloba liloba moko mpo na ngai bien-aimé tika ete lelo ezala yo mpe na ngai tomata na trône ya nzambe tokende koluka elongi na nzambe tobosana nyonso oyo ezoleka belela nzambe na problème na yo wana oyo batiolelaka yo na likambo wana oyo olelaka butu na moi ntango ofukamaka ole o adore le seigneur obandi kolela ntango okendaka kolala obandi kolela ntango ozalaka yo moko obandi kolela mata na trône ya nzambe okende koluka source ya problème na yo oyo akela yo ye wana nde aza na solution aza na réponse aza na guérison aza na miracle aza na délivrance oyo akoakorde yo mpe libota na yo bien-aimé na ntango toza koadore le seigneur bible elobi na biso chaque année babandaki komata na famille mobimba bazokende na temple ya nzambe mpona kokende koadore le seigneur bien-aimé banda koadore le seigneur kaka na situation na yo wana adore le seigneur yebisa yesu na pamboli yo mpo ete oza malamu oza nzambe ya solution oza souverain bien-aimé banda koadore ye banda kokumisa ye bible elobi ete babandaki kokende ntango nyonso baza komata na silo mpona kokende koadore l'éternel mpona kokende kopesa ba offrande na yo eza adoration adore le seigneur bosana pasi na yo bosana kolela na yo bosana basusi banda ko adore le tout puissant Jésus Christ de Nazareth tobondeli na kombo na Yesu Christ de Nazareth éternel le Dieu créateur du ciel et de la terre le roi des rois le tout puissant l'unique et le véritable Dieu Bible lobi na biso ete chaque année Elkana na famille na ye babandaki komata na silo mpona koofrir baaction de grâce mpona koadorer l'éternel na moment oyo Seigneur moi et ma famille toye na présence na yo mpona koadore yo mpona koeleve yo mpona koexalte yo na butu na lelo Yesu toye kopambola yo toye konetola yo tolobi ete Yesu oza malamu mokeli ya likolo mpe na se nzambe oyo aza na solution nzambe oyo aza elonga nzambe oyo akelanga na image mpe na ressemblance na ye le Dieu capable de tout sois élevé sois adoré sois glorifié Jésus-Christ est le tout puissant Jésus-Christ est l'agneau de Dieu Jésus-Christ est le rejeton de David le fils de Dieu vivant naye ko adorer yo naye ko élever yo naye ko glorifier yo oza nzambe na nguya nyonso tu as le monde entier dans ta main liloba ya suka eutaka epai na yo Bible bengi yo le souverain nga mpe nazopambola yo nazokumisa yo olobi ete tonetola yo topambola yo na circonstance nyonso nakumisi yo Seigneur Jésus na circonstance nyonso ezoleka na vi na ngai ezoleka na ndako na ngai ezoleka na famille na ngai Yesu pambolama kumisama oza nzambe obongi na nkembo obongi na lokumu yo nde opermetaki ete penina atiola ane paske yo randaki ana stérile soki lelo Seigneur maladi etouche vi na ngai pasi ekoti na ndako na ngai nayebi ete mon rédempteur est vivant il se lèvera le dernier yango nga na pamboli yo yango nga na kumisi yo nzambe na solution nzambe na miracle nzambe na nguya nyonso kombo na yo esanjolama kombo na yo epambolama kombo na yo ekumisama dans le ciel sur la terre et sous la terre eza na mosusu te lokola Yesu
ezala mosusu te lokola l'Éternel des armées, le Dieu créateur du ciel et de la terre, le Dieu de l'univers, le Dieu tout-puissant, oh yakela les choses visibles comme invisibles, celui qui appelle à l'existence les choses qui n'existent pas. Sois glorifié notre Seigneur, sois béni mon Dieu mon roi, na sanjolio, na kumisio, opesi biso souffle de vie, opesi biso ngolu Seigneur, ya kozala encore maintenant, na bomoi, na présence na yo, parce qu'il y a encore de l'espérance pour ceux qui vivent. Ozan zambela nguya nyos, pambola mon Dieu mon roi, sanjola manayo, libela na libela, okotika la nzambe, mokote, akokani na yo, situation na ngai, ekolongola yo teke ozala nzambe, ozan nzambe, ya bolamu nyos, ozan nzambe, ya nguya nyos, ozan nzambe, ya miséricorde, ozan nzambe, ya bonté, ya fidélité, ya ngolu, na pamboli yo Seigneur Jésus, na netoli kombo na yo, na tatoli monene na yo, na lobi ete ozan nzambe malam. Merci Seigneur Jésus-Christ, merci le roi de gloire, merci l'agneau de Dieu. Amen. Bien-aimé, esika Anne awutaki ezalaki ndaku ya makambo, libala ya bombanda, esika oyo baswanaka butu na moi, ba problème ezalaki bazokende ko adorer le Seigneur, mais na ndaku kuna makambo ezalaki. Bien-aimé, nayebi te esika yo uti, nayebi te famille nini yo bimeli, nayebi te na kati ya ndaku nini eza koleka, mais na tango yo ozosenga miséricorde ya Nzambe, ozosenga mawa na Nzambe kati na bomoi na yo. Bible elobi na biso te soki azalaki mwasi ya liboso to pe ya mibale, peut-être ayaki kozwa libala ya batu, ete mawa na Nzambe, kanda na Nzambe ekitaki likolo na ye. Toyebi te nini oyo ezalaki koleka na kati ya ndako, mais yo ozobondela epa na Nzambe. Peut-être yo po oza mwana oyo abimi na lupangu oyo ezalaki tango nyonso ya koswana, tango nyonso ya bitumba, tango nyonso ya baproblème, tango nyonso ya malédiction, maloba ya mabe eza kobima, banda kosenga miséricorde ya Nzambe, banda kobondela yebisa Nzambe yokelanga mawa, yokelanga mawa Seigneur Jésus, na mabe nyonso ezoleka na kati ya ndaku na nga pe na libota na ngai, esika nga na uti Nzambe na nguya, trouble butu na moi, gloire na yo eza te, kimia eza te. Bien-aimé, banda kosimilie devant l'Éternel, banda senga mawa na Nzambe. Éternel est mon Dieu mon roi, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. La Bible déclare, et venez et plaidons, dit l'Éternel, si vos péchés sont comme la cramoisie, ils deviendront blancs comme la neige. Jésus-Christ de Nazareth, s'ils sont rouges comme la pourpre, ils deviendront comme la laine. Oza Nzambe, oya longolaka péché, oya longolaka iniquité, oya longolaka ba faute. Na tango naza komikitisa, na sena makolo na yo, kosenga miséricorde na yo, kosenga compassion, kosenga bonté, fidélité na yo, kati na ngai pe kati na libota na ngai, na kombo na Yesu Christ de Nazareth, nazo senga mwana Nzambe, le Dieu d'amour, le Dieu de paix, pardonne-moi, Nzambe na nguya nyos, limbisa bana na ngai, limbisa libota na ngai, limbisa Seigneur esika nga na uti, mabe nyonso oyo eza na libota na ngai, Nzambe lelo nga na ye kosalela yo, mais esika nga na uti Yahweh, eza esika ya idolatrie, eza esika ya sorcellerie, eza esika ya magie, eza esika oyo kombo na yo eza glorifié te. Na sengi bo limbisi Seigneur, limbisa biso, ba origine na biso eza ya malamu te, ba fondement na biso eza ya malamu te. Yeso pardonne, mabe nyonso oyo eza kati na bomoi na biso. Seigneur Jésus, pardonne-moi. Seigneur Jésus, pardonne mes enfants. Seigneur Jésus, pardonne mon mari, pardonne ma famille. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, bien-aimé, bon de la senga mana Nzambe. Anazala ki na problème na famille, na ndaku, azokende ko adorer l'Éternel, mais esika bazako uta, trouble ezali ko bimela kuna, source ya ba problème na biso, e uta ka esika o biso to
tobimeli banda kotala esika yo uti yebisa nzambe alimbisa nyonso ya mabe peut-être outi na libota oyo butu na moi ezalaki bitumba koswana maloba mabe ebima na banoko na batata mwasi na bandeko bamodisa yo baloba mabe yebisa nzambe limbisa ngai limbisa Seigneur Jésus peut-être nga pe nalobaki mabe epai ya bandeko na ngai limbisa nga mon Dieu mon roi esiko nga pe nakozaki du tort limbisa nga Seigneur Jésus baoyo nga nabetisaki mabaku limbisa Seigneur Jésus bien-aimé fongola motema lelama na nzambe Bible lobi ete ana yaki kolela na trône ya nzambe azoningisa munoko mutu azoyoka maloba azoloba te na kati na ye aza kofongola motema aye kosimilie na trône ya nzambe yo mpo oza na présence ya le tout puissant yebisa nzambe limbisa ngai limbisa mobali na ngai limbisa bandeko na ngai limbisa bapara na biso limbisa Seigneur Jésus touti na mabote ya bapoligame touti na mabote ya basorcier touti na mabote ya bachef coutumier touti na mabote ya baidolâtre yesu limbisa biso mabe oyo peut-être biso moko tosali totrouble bafoye ya bato tokoze du tort du de gauche à droite lelo mana nzambe kitaliko na biso Seigneur Jésus aie pitié de moi l'homme de Galilée limbisa ngai mabe nyonso eza kati na bomoi na ngai oyo ngai namoni te nayebi te Seigneur oyo ezokondane vi na ngai nasengi miséricorde na yo nyonso ngai nasala oyo peut-être nabosana nasengi miséricorde na yo oyo eleki na mokolo ya lelo kobanda ntongo kino na ntango nasengi miséricorde na yo oyo bana na ngai basali peut-être baoffense bato na nzela na baklasse partout Seigneur nasengi miséricorde na yo le Dieu de paix le Dieu d'amour et pitié de nous bien-aimé Bible lobi ete toya to plaider epai ya nzambe ata masumu na biso ezali rouge nzambe na nguya akokomisa yango plus blanc que la neige banda ko implorer puissance ya le sang de Jésus makila na Yesu sanctifié corps âme esprit na yo tozala sanctifié par le sang de Jésus to bondeli na kombo na Yesu Christ wa Nazareth banda ko implorer makila na Yesu epeto la corps âme esprit na yo elongola oyo nyonso ya mabe ezalaki kati na yo ozala pire na trône ya nzambe éternel le Dieu miséricordieux le Dieu d'amour le Dieu de paix na tango nga pe nazobe la puissance ya makila na Yesu le sang de l'agneau de Dieu le sang qui purifie le sang qui lave le sang qui sanctifie le sang qui efface nos péchés nos iniquités nos erreurs nos fautes makila na Yesu sanctifié ndaku na ngai bana na nga pe libota na nga na kombo na Yesu Christ wa Nazareth nyonso ya mabe ezalaki kati na biso ezala ôté par le sang de Jésus ezala annulé par le sang de Jésus mabe nyonso ekomaki rouge ekoma blanc maintenant bomoi na biso ekoma plus blanc que la neige au nom de Jésus mitema na biso ezala sanctifié makanisi ezala sanctifié par le sang de Jésus makila na Yesu epénètre na cerveau na mémoire na corps na âme na esprit pona kolongola oyo nyonso ya basouvenir ya mabe oyo nyonso ya péché ya iniquité au nom de Jésus-Christ de Nazareth tozala plus blanc que la neige par le sang de Jésus bandako na biso ezala sanctifié par le sang de Jésus bomoi na biso ezala justifié par le sang précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi de gloire. Merci le tout-puissant. Merci l'agneau de Dieu. Amen. Bien-aimé, na tango ozo senga molimo mosantu ya nzambe. Senga présence ya Saint-Esprit de Dieu à conduire yo. Bien-aimé, sans le Saint-Esprit, okobandomo na bapasi, ozoyeba source te, ozoyeba ndenge ya kobondela te, ozoyeba nini ya kosala te, mais na tango osenga molimo mosantu. Bien-aimé, Bible lobi chaque année anabandaki kolela, mais komaki na mukolo moko atelemi akendaki azalaki conduit par l'Esprit de l'Éternel. Banda kobondela senga Saint-Esprit de Dieu, à conduire yo, à orienter yo, à enseigner yo, à diriger yo, à zwa contrôle, ya corps ya âme ya esprit na yo. Banda ko inviter
présence à molimo mon sang. Ton bon délit au nom puissant de Jésus. Éternel, le Dieu tout-puissant, le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs. Natango nazako senga. Ete molimo santu na yo. Esprit supérieur de l'éternel. Ayako habiter kati na momo inangai. Ayako zwa contrôle. Ya corps, ya âme, ya esprit. Ayako renouveler sagesse, intelligence nangai. Saint-Esprit de Dieu, l'ami fidèle, les consolateurs. Nazako invité yo. Nazako désirer présence na yo. Na kombo na Yesu Christ Nazareth. Éternel, mon Dieu, mon roi, répands ton esprit sur toutes tes chairs. Au nom de Jésus, éternel, le Dieu tout-puissant, répands ton esprit saint sur toutes tes chairs. Au nom de Jésus, tous à la conduire, tous à la enseigner, tous à la diriger par la puissance du Saint-Esprit. Saint-Esprit de Dieu, donne-nous la sagesse, le discernement, l'intelligence. Au nom de Jésus, Esprit supérieur de l'éternel, Yakao enseigné biso, la voix de l'éternel, la volonté de Dieu. Saint-Esprit de Dieu, intercède à notre place. Esprit supérieur, Yako conduire biso, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Bien-aimé, sengangu ya molimo mosang, yebisa ye conduire vinangai, na lelipe mingi, chaque année, chaque jour, lolenge moko, nazako bondela, nazo pesa ba offrande, nazo sala nyos, nazo kuzwa eloko te, pasi eleki, yangona lelo na pesi nyos na contrôle na yo. Saint-Esprit de Dieu, zo contrôle ya corps, ya âme, ya esprit nangai. Saint-Esprit de Dieu, dirige ma pensée nangai, simba motema nangai, na kombo na Yesu Christ Nazareth. Bien-aimé, désiré ye, senga molimo mosang, yebisa ye oza molimo na nzambe, yaka kati nangai, nazala mutute, oya koyeko soutenir nga, oya koyeko intercéder pour nangai, na sengi présence na yo, yaka, au nom de Jésus, yaka molimo na nzambe, molimo ya consolation, molimo ya kimia, molimo ya liberté, na invité yo, au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Merci Saint-Esprit de Dieu, pour la présence na yo kati na biso. Merci, merci, Esprit supérieur de l'éternel, aux âmes à l'âme, to pambolio pe te remercier yo, au milieu de nous. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé, Bible lobi na biso na livre Psaume chapitre 109, na verset 31. La Bible déclare, car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Parole de l'Éternel. Car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Oyo azali kotelema na droite ya ba pauvre, ya batu ya pasi, batu ya ba problème. Jésus-Christ de Nazareth, aza kotelema na droite na yo, aza koya pona ko délivrer yo na makambu nyonso ezo condamné yo. Banda ko se présenter lokola âne na trône ya Nzambe. Yebisa Seigneur Jésus, me voici au devant de toi. Yawe yaka otelema na droite na ngai, yako soutenir ngai, yako délivrer ngai na onyo sezo condamné libota na nga, ezo condamné vie na nga. Bien aimé likambu ya ane ezalaki ya Nzambe, yo pe belela Nzambe, yebisa Nzambe, yaka otelema pembeni na ngai, o délivrer nga na onyo sezo condamné vie na nga, o ezo condamné bana na ngai, o esalaka ete nazala stérile, physique comme spirituel, na simbelo côté, nazala na kimia te, nazala muto malade, nazala muto pasi. Invoquer l'Éternel, invoquer Jésus, aya kotelema na pembeni na yo, aya ko soutenir yo. Yesu aza Nzambe, banda ko invoquer ye, banda ko belela ye. Bible le bien te quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Ainsi a déclaré, invoque-moi le jour de ta détresse, je te délivrerai et tu me glorifieras. Osa ko invoquer le tout-puissant, osa ko invoquer Jésus. Yebisa Yesu yaka, yaka na vie na ngai, yaka na ndaku na ngai, yaka na motema na ngai, yaka Seigneur Jésus, o délivre ngai na nyonso ezo tourmenter vie na ngai, na nyonso ezo condamner bomoi na ngai. Bien aimé, bondela mosusu
mosusu te eza Seigneur Jésus kombo mosusu te bobele kombo na Yesu nde ekangolaka nde epesaka bomoi nde elamusaka bakufi ozoyebisa Nzambe selon problème na yo ya ane ezalaki stérilité ya yo oyebi yo moko soki eza nini yebisa Nzambe telema na droite na ngai ya kosoutenir ngai ya kodélivre ngai na oyo ezokondane nga maladi oyo ekondane vi na ngai souffrance oyo ekondane ngai malédiction ezokondane échec ezokondane humiliation bato bazokondane ngai Seigneur Jésus longola eloko oyo ekondanaka bomoi na nga bien aimé eza na eloko ezokondane eza na pouvoir oyo ezokondane eza na puissance oyo elati yo yango wana nde bato bazomona stérile yango wana bato bazomona yo moto amawa yango wana bato bazodomine likolo na yo yebisa Nzambe délivre-moi délivre mes enfants oyo ezokondane bango bakota rébellion oyo ezokondane libota na biso babala te Yesu délivre biso oyo ezokondane Seigneur nation na biso ezala évolue te délivre Seigneur bien aimé bondela Nzambe alongola couverture maléfique bondela Seigneur Jésus alongola masque wana bondela Nzambe alongola microbe wana bondela Nzambe alongola malade nyonso aza Nzambe ayebi nini ezokondane bandako na biso nini ezokondane bavi na biso belela yebisa Seigneur Jésus délivre-moi de ceux qui me condamnent délivre mes enfants délivre mon mari nini yango esalaka ete biso totombola mutu te nini yango esalaka ete biso mpe tosepela te chaque année Seigneur Jésus tozotourne en rond chaque année Seigneur Jésus tozolela butu na moi Yesu kita odélivre biso Yahweh kita okangola mabota okangola nation au nom de Jésus-Christ de Nazareth éternel le Dieu des miracles le roi de gloire le Seigneur des seigneurs la Bible t'appelle le tout-puissant Seigneur Jésus ya côté le mana droite ya ba pauvre ya côté le mana droite ya ba malade ya côté le mana droite ya ba prisonnier ya côté le mana droite ya ba malheureux ya ka Seigneur Jésus na moment où biso te invoquer Nzambe na bomoi te invoquer le Dieu tout-puissant telema Seigneur Jésus okangola bomoi na biso neloko nyonso efinikaki biso na maloba mabe nyonso ekangaki biso na condamnation nyonso elataki biso telema Yahweh na bikam o délivre biso na maboko ya banguna na biso telema Seigneur Jésus o longola o nyonso ezokanga biso merci le roi de gloire merci le tout-puissant amen. Bien-aimé, Bible lobi na biso na Psaume 119 na verset 22. Décharge-moi de l'opprobre et du mépris, car j'observe tes préceptes, parole de l'Éternel. Décharge-moi de l'opprobre et du mépris, car j'observe tes préceptes. Yo oyo banga kanzambe, yo ozo tambla na crainte ensemble, yo ozo sala nyonso ya malamu, mais ezana opprobre elati yo, ezana ba mépris elati yo, humiliation elati yo. Bien-aimé yebisa Nzambe a décharger, a longola yango, oyo nyonso ya mabe ya malédiction ya condamnation. Yebisa Nzambe na za mwana na yo, mela yo Seigneur Jésus na landaka yo butu na moi oza mokonzi pe mobikisi na ngai yaka o décharger ba fardeau oyo bondela lelo mutu nyonso azotelema na trône ya Nzambe oza ko intercéder pona vie na yo pona bana na yo pona mobali pona bandeko na yo ozo bondela lokola Anne atiki batu nyonso na se ayaki kofukamela souverain sacrificateur te akei ye moko na trône ya Nzambe abandi koloba Yesu kangola ngai yo pe yebisa Nzambe a décharge yo aza Nzambe ayebi yo na kombo na yo ayebi ndaku na yo ayebi vi na yo banda obondela yebisa Seigneur décharge-moi longola opprobre oyo longola soni oyo elata famille na ngai longola maladi oyo longola humiliation Nzambe décharge biso na ba fardeau oyo ekanga biso tobondeli au nom de Jésus éternel le Dieu des miracles, le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs.
Seigneur, décharge-moi de l'opprobre et du mépris. Décharge-moi de l'opprobre et du mépris. Décharge-moi de l'opprobre et du mépris. Seigneur Jésus, longola opprobre. Soni nyoso elati biso Seigneur. Yahweh peni nazako finga butuna moi. Jésus Christ de Nazareth. Ba sataniste bazo seka ba serviteur na yo. Yesu longola soni oyo kati na bana na yo. Seigneur Jésus, ba oyo babanga kayote bazako tiola. Ba oyo yo babala bazo bota te. Ba oyo yo bazako salela obutuna moi. Bazo tambula na crainte mabala ezate. Ba oyo yo bazo servir yo avec crainte, sincérité dans le cœur. Ba ministère eza évolué te. Jésus Christ de Nazareth, longola opprobre, longola ba mépris. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth, zambe na nguya nyoso. Tobeleli yo Seigneur Jésus. Yo sondaka le rein le cœur. Yo monaka nyoso. O ezakoleka. Tu es le juge de la terre. Tu es le tout-puissant. Tika ete olongola soni o elata biso. Olongola humiliation. Olongola ba rejet. Olongola malédiction. Olongola condamnation. Zambe oya longola ki soni ya David. Yesu longola pe soni na biso. Olongola ki soni ya Anne. Longola pe soni na biso. Bien aimé yebisa Zambe. Na selon problème na yo. Ngala zoloba en général. Yo zo kota na détail. Na likambu na yo. Esika oyo soni ezo lata yo. Baninga oyo basambelaka te. Bazo changer misala butu na moi. Yo sambelaka. Ozo tambola na kante ya Nzambe. Me ba demande na yo. Ba démarche na yo. Ba blocage butu na moi. Ba o bazo mene vie en désordre. Microbe na nzoto ezate. Ba maladie ezate. Me bana na Nzambe ba maladie incurable. Ba maladie compliquée. Ba trouble butu na moi. Obelela Nzambe ya Israël. Azan Nzambe na nguya nyos. Ozebisa Seigneur Jésus. Lève-toi. Décharge-moi. Décharge-moi. Na fardeau nyoso oyo Satana. Atiena bon moi inangai. Yeso décharge yango. Nazala libre ya ko adorer yo. Nazala libre ya ko glorifier yo. Décharge Seigneur Jésus. Mitema oyo ezakolela. Décharge Seigneur Jésus. Ba fardeau oyo ezala mitema. Yawe na miracle. Tobeleli yo. Olongola onyos. Ezo peze likolo ya vi na biso. Onyoso. Ezakosala ete penina abandako irite biso butu na moi. Yesu longola opprobre kati na peuple na yo. Longola humiliation kati na bandaku na biso. Longola ba rejet kati na ba vi na biso. Longola Seigneur Jésus eloko nyonso ekanga ba vi na biso. Merci le tout-puissant. Merci l'agneau de Dieu. Merci le Seigneur des Seigneurs. Yesu Nzambe malamu. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé, Bible lobi na biso ete Anne. Na verset 9, il y a 1 Samuel chapitre 1er verset 9. Anne se leva après que l'on y mangeait et bu à Silo. Les sacrificateurs Élie étaient assis sur un siège près de l'un des poteaux du temple de l'Éternel, et l'amertume dans l'âme. Elle pria l'Éternel et versa de pleurs. Bien-aimé, fongola motema. Fongola motema na yo. Lele na Nzambe wana. Fongola motema na yo lelo. Bible lobi na biso na livre ya Philippiens chapitre 4, na verset 6. Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Banda ko supplier l'Éternel. Banda ko yebisa Nzambe. Alobi na yo ko s'inquiéter te. Yebisa ye posa ya motema na yo. Ko lela lisusu te. Ko zala su na amertume na motema te. Banda ko yebisa posa na yo epai ya le tout puissant. Aza capable maintenant ya ko toucher yo. Fongola motema yebisa Nzambe. Éternel le Dieu tout puissant. Le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Bible lobi ete Anna se leva ki. Aye na présence na yo. Aye na trône na yo. Seigneur Jésus, yo siliko loba na biso na livre à Philippiens, ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu. Yahweh na bikamwa.
toyekolakisa o baposa na biso na bandako na biso Seigneur trouble ekoti na bavi na biso Seigneur monguna amenase Yesu telema okata likambo na biso osala justice na yo Seigneur Jésus naza kobelela yo na mabota nyonso na bafamille nyonso esika nyonso bango bazali bao baza na bahopitau bao baza na baprison bao baza na bandako baza kolela butu na moi Jésus Christ Nazareth olobi ete tolakisa baposa na biso epa na yo Seigneur Jésus posa na biso ete olongola humiliation olongola douleur olongola malade olongola microbe olongola Seigneur tala bitumba ekoti de gauche à droite tala makila ezosopa na bisika nyonso Seigneur Jésus longola pasi longola kolela longola souffrance longola Seigneur Jésus oyo nyonso ezolekela biso tobondeli yo nzambe na nguya Seigneur Jésus délivre-nous Yahweh na nguya bien-aimé bondela nzambe alobi lakisa likambo na yo eza nini soki eza likambo ya bana yebisa nzambe bana na ngai bakoti rebellion soki eza likambo ya mobali yebisa nzambe mobali na ngai akimi peni na botolinga mobali yebisa nzambe likambo ezoleka na vi na yo yebisa nzambe nini ezoleka na fami na yo alobi kolela te talisa ye Seigneur Jésus na libota na ngai batu babalaka te Yawe na beleli yo posa na biso ete biso nyonso pe tozala na kimia bango mpe bapambolama Jésus Christ de Nazareth nazanga moko nazokoka te sunga ngai Seigneur nazwa mpe kimia yebisa nzambe posa motema na yo nzambe ya yokaka mpe ayanolaka alobi ete toyebisa ye na prière yango tozoyebisa ye à intervenir. Seigneur Jésus, o intervenir na mangomba na yo. O intervenir Seigneur na bandaku na biso. O intervenir Seigneur na baka difficile. Eza na basi o baza na travail na moment oyo. Espoir makasi eza lisusu te. Yesu o intervenir. Eza na bao baza na koma na tango Seigneur Jésus. O intervenir. Eza na bao Seigneur ba dossier ezali retenu quelque part. O intervenir Seigneur Jésus, tobeleli yo, yaka o intervenir, yaka Seigneur Jésus, oza le tout puissant, oza le roi des rois, yaka mokonzi na mapinga, okota likambo na biso. Merci Seigneur Jésus, merci mon Dieu mon roi. Esika nyonso satana telemi, pona koningisa ba mariage, pona koningisa ba santé, pona koningisa ba foyer, pona koningisa ba destinée. Yesu telema, obunde la biso, des combats visibles comme invisible. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci le roi des rois. Merci l'agneau de Dieu. Merci le tout-puissant. Amen. Bien-aimé, Bible lobi na biso, anazo bondela epai na Nzambe. Banda ko bondela maintenant epai na Nzambe. Ozo fongola motema na yo. Ve oyo kosala epai na Nzambe moto akoki kotinda yo te. Ve eza eloko euti kati na yo. Bible lobi ete abandaki koningisa munoko na ye moto azoyoka makambo azoloba te. Oyo kouta kati na yo. Oza na posa ya eloko nini epai na Nzambe. Bible lobi na biso ete ana azobondela epai na Nzambe. Ayebisi Nzambe ete pesa ngai mwana ya mobali. Soki opesi ngai na kokonsakre ye epai na yo. Vi na ye mobimba na kokata ye ata suki te donc na kolongola te loko moko te kati na ye na koprofite ata ne loko te nyonso ekozala ya yo. Bien aimé, mutu na mutu abondele epai na Nzambe. Ve wana ekouta na motema na yo selon problème na yo oza koyebisa Nzambe asalela yo likambo boye na retour yo okosalela Nzambe nini. Nzambe mpe azalaka na intérêt na posa ya komona intérêt ya mitema na biso nini oye pe akotire gloire kati na yo banda kobondela epai na Nzambe posa na yo. Soki Nzambe apesi yo mukanda wana osala nango nini? Okoglorifie ye, okosala musala, ofuta badime, osupporte, osala batu bolamu, bondela Nzambe euta epai na yo moto akoki kotinda yo te. Tobondeli au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Éternel, le Dieu des miracles, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. La Bible déclare, Seigneur Jésus, que Anna
ayaki epai na yo alobi ete pesa ngai mwana ya mobali soki opesi ngai na kokonsakre ye vi na ye mobimba na trône na yo na service na yo. Jésus-Christ de Nazareth, c'est lui qui sonde le rein le cœur. Oyebi posa ya motema na ngai, oyebi posa ya bana na ngai, oyebi posa ya famille na ngai. Zambe na nguya pe na bikam. Accorde-nous Seigneur ta grâce, ta faveur, mon Dieu mon roi. Na retour Seigneur, biso toko servir yo, biso toko tika yo te, toko salela yo, vina biso mobimba, ngai na libota na ngai, tondimi ko salela yo, tondimi ko adorer yo. Seigneur Jésus, accorde l'intelligence, accorde la sagesse, accorde la vie, accorde la guérison. Seigneur Jésus, nandimi Seigneur, zoto na ngai ekozala pona gloire na yo, ekozala pona ko servir yo. Yesu Nzambe, sala biso bolamu na butu na lelo, tondimi Seigneur Jésus, nyonso ya biso ezali ya yo, nyonso ya biso ekokumisa yo. Yesu pambola misala na biso, fongola ba porte ya sika Seigneur, fongola ba ouverture, pesa ba don, pesa ba talent, pesa misala oyo ko glorifier kombo na yo. Seigneur Jésus, pesa ba ministère oyo ko glorifier kombo na yo. Na tango Seigneur Jésus, ezala ba o bazoluka Samuel, zambe na nguya pe na bikam, tosengi Samuel epai na yo, tosengi bana epai na yo, tosengi bénédiction epai na yo, ezala pona lokumu na yo. Mon Dieu mon roi, nyonso yo kosala pona bomo inangai na ane oyo na butu na lelo. Seigneur Jésus, na zongisi yango na lokumu na yo, na pesi nyonso na maboko na yo, yonde otire gloire. Ndenge analobi ete na kopesa ye pa na yo, na kokata ta suki te, nyonso ezali ya yo Seigneur. Mon corps, mon âme et mon esprit eza ya yo, ndako na ngai, famille na nga eza ya yo, na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ, merci le roi de gloire, merci le tout-puissant, merci l'unique et le véritable Dieu. Merci Seigneur Jésus. Amen. Bien-aimé, natango ozobondele pa na Nzambe na bomoi. Bible lobi na biso na livre Psaume chapitre 103 na verset 5. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. Parole de l'Éternel. Zambe oyanguya nyos. Yende atondisaka na bolamu epai ya babien na ye. Atana kimobange na yo, Zamba za capable ya kosala bolamu. Banda kobondela Nzambe. Bible lobi ete yende azako rajeunir lokola aigle. Siebi sans Nzambe. Esika nini yango o malade ekotaki, pase ekotaki, Zamba sala biso bolamu. Tozo bela le sang précieux de Jésus. Bela makila na Yesu. Balobi ete motema ya ane ezalaki na amertume, ezalaki na souci, elongi na ye ezalaki ya esengote. Banda ko invoquer le sang de Jésus. Makila na Yesu ekota kati na yo, e akosala yo bolamu. Makila na Yesu ekota kati na yo, e banda ko rajeunir. Makila na Yesu ekota kati na yo, e banda ko longola oyo nyonso ezalaki maloba ya mabe, oyo peni na lobelaka yo butu na moi, oyo elelisaka yo. Belle la puissance à le sang de Jésus. Éternel, le Dieu des miracles, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. La Bible déclare, c'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. Yesu nanguya ya makila na yo, tika ete osala biso bolamu, na belle puissance à le sang de Jésus, na corps, na âme, na esprit na biso. Et si comme malheur ezalaki, stérilité evandaki, douleur et souffrance et maladie, le sang de Jésus ebanda kokota makila na Yesu ezala transmis kati na biso. Le sang de la victoire, le sang de Jésus, le sang de rachat, belle la puissance et le sang de Jésus. Bien aimé, peni na sa lobela yo maloba ya mabe, ozo tambola mémoire na yo ezala kimia te, ozo kanisa ba malédiction nyos, ba prononça contre yo, ba mauvais sort ba lança contre yo, oza ko invoquer maintenant le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang qui rajeunit, le sang qui purifie, le sang qui sanctifie, le sang qui annule la malédiction, le sang qui ôte le péché, le sang qui ôte la malédiction.
Yesu soki bato mokili bazomela makila ya bato po ete barejenir bakoma makasi yo lobi ete yo okomisaka biso makasi lokola aigle na nzela ya makila na Yesu. Yesu yo oza le grand aigle, pesa biso makila na yo. Le sang précieux de Jésus ezala transmis na corps na âme na esprit na ngai na kombo na Yesu Christ Nazareth. Esika nyonso nakomaki faible spirituel nazwa force au nom de Jésus. Esika nyonso nasilaki kozala abati nazwa force au nom de Jésus. Esika stérilité ekotaki physique comme spirituel ezala englouti au nom de Jésus. Esika microbe bombama ezala englouti au nom de Jésus. Esika maloba ya kufa ekotaki ezala effacé au nom de Jésus. Le sang de l'agneau de Dieu, le sang de Jésus ezo sokola motema, ezo sokola ma poumon, ezo sokola ma rein, ezo sokola ma cerveau, conscience, sagesse, subconscience ezala sanctifié par le sang de Jésus. Ezala sanctifié par le sang de Jésus. Nyonso oya mabe ezala annulé. Bien-aimé, belela makila na Yesu kati ya motema na yo. Ba blessure nyonso oya evandaka chaque année o échec nyonso ekotaka makila na Yesu esokola motema na yo. Nayebi te nani yango a blessé motema na yo. Peni na nini o azotiola yo. Yebisa Nzambe sokola motema na ngai. Sia makila na yo kati na bomoi na ngai. Epesa ngai kimia na rajeunir au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Le sang de l'agneau de Dieu, le sang précieux de Jésus est sanctifié. Mitema na biso et longola et enlevé. Nyonso ya culpabilité, nyonso ya condamnation, nyonso ya douleur. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Makila na Yesu est sanctifié ban, est sanctifié ba papa, est sanctifié ba bota au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Père de gloire. Merci le Tout-Puissant. Merci le Roi des Rois. Yesu Nzambe malam. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé, natango ozobondela epai na Nzambe. Bible elobi na biso na 1 Samuel chapitre 1er toujours verset 18. Elle dit que ta servante trouve grâce à tes yeux. Et cette femme s'en alla, elle mangea et son visage ne fit plus le même. Parole de l'Éternel. Bien-aimé, azoloba, et que ta servante trouve grâce à tes yeux. Yebisa Nzambe, yebisa Nzambe mokele ya likolo pe na se. Jésus-Christ Nazareth, na tango ya Anne, azoloba ngo epai ya Eli. Mais lelo, yozo yebisa Nzambe, accorde-moi ta grâce. Accorde-moi la paix, accorde-moi la joie, accorde-moi la santé. Yebisa Nzambe, ete Nzambe na nguya accorde ngai grâce na yo, accorde ngai faveur na yo. Tobondeli na kombo na Yesu. Bible lobi ete tango azongi, elongi na ye échanger, abandi kolia, abandi osepela. Yebisa Nzambe na tango, accorde yo faveur, accorde yo grâce, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Éternel, le Dieu des miracles, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, accorde-nous ta grâce, accorde-nous ta faveur, accorde-nous la paix, accorde-nous la joie, accorde-nous la vie, accorde-nous la guérison. Éternel, mon Dieu, mon roi, la Bible déclare que ta servante trouve grâce à tes yeux. Jésus-Christ de Nazareth, tika ete na moment oyo, ba serviteur na ba servante na yo, ba trouver grâce na présence na yo. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, que nos enfants trouvent grâce aux yeux de l'Éternel. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, bien-aimé, senga ngolu na Nzambe, senga faveur ya Nzambe, senga bonté na Nzambe, senga bolamu na Nzambe, kati na bombo ina yo. Yesu accorde yo la paix, Yesu accorde yo la joie, Yesu accorde yo la bénédiction, Yesu accorde yo la sécurité, la protection. Au nom de Jésus, bombo ina yo ezala transformé
transformé. Na kombo na Yesu Christ Nazareth. Éternel mon Dieu, mon roi. Bible le bien était visage na Yesu qui transformé. Que ma vie soit transformée. Na kombo na Yesu Christ Nazareth. Destin na ngai, destiné na ngai. Ezala transformé. Na kombo na Yesu Christ Nazareth. Yesu oza nzambe na miracle. Bomo inabiso ezala transformé. Et si quand ozala ki batu ya passe. Seigneur Jésus, passe échangé na kimia, na esengo, na kombo na Yesu. Maladie échangé na guérison. Au nom de Jésus. Elongi ya ane koma ki ya koseka. Yesu tika ete na moment oyo. O transformé bandaku. O transformé ba famille. O transformé bana. Na kombo na Yesu Christ Nazareth. Et si kanyos, diable a sema qui trouble. Que la paix du Seigneur écoute. Que la joie de l'Éternel écoute. Au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Merci l'homme de Galilée. Merci le roi de gloire. Merci l'agneau de Dieu. Merci le Seigneur des Seigneurs. Amen. Bien-aimé, bandako yebisa Seigneur Jésus a pambola yo. Yebisa nzambe pambola ngai. Pambola misala na ngai, pambola ndaku na ngai, pambola libota na ngai, nyonso nga na kosala, bantrai na ngai ezala beni, osi osengi grâce, faveur na ye, yebisa nzambe, pambola ngai, po ete obongi na nkembo, oza nzambe malamu. Bible elobi na biso na Philippiens chapitre 4, versets 6 à 7. Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, des supplications, avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Senga yango epana nzambe. La paix de l'Éternel, la paix de Jésus-Christ Nazareth, li pamboli ya nzambe, oyeleki kimia, ezalite, banda koyebisa nzambe, kimia na yo oyeleki nyos, ekota kati na ngai, li pamboli na yo, ekota kati na ngai, nzambe a protégé yo, a gardé yo, to bondeli au nom de Jésus. Éternel, le Dieu des miracles, le roi de gloire, le Seigneur des seigneurs, la Bible déclare, et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus. Que la paix du Seigneur, Jésus-Christ et Jéhovah Shalom, que ta paix, Seigneur, oyeleki nyoso, oyeleki intelligence, oyeleki mbongo, oyeleki nyoso nzambe, elekakati na biso, lipamboli na yo, oyekotaka na corps na âme na esprit, ekotakati na biso. Seigneur Jésus, garde nos vies, garde nos cœurs, garde nos corps, âme et esprit. Protégez bandaku na biso, protégez mabota na biso, protégez bana na biso. Na kombo na Yesu Christ Nazareth, le Dieu des miracles, le Dieu tout puissant, tika ete kimia na yo et dominé kati na bomo na biso au nom puissant de Jésus Christ Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, Bible lobi na biso na psaume 109. Dans psaume 109, dans verset 28 à 29, la Bible déclare, s'ils maudissent, toi tu béniras. S'ils s'élèvent, ils seront confis et ton serviteur se réjouira. Bien-aimé Bondela, peni na kozela yo na ndako, peni na kozela yo na nzela, peni na akosola no na telefone po atiola yo, po alobela yo mabe, yebisa nzambe. Tangu bango bakomodire, nzambe achange yango na lipamboli. Tangu bango bakoseleve, nzambe akonfondre bango. Yo atondisa yo na esengo. Bondela au nom de Jésus-Christ. Éternel, le Dieu tout-puissant, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. La Bible déclare, s'ils maudissent, toi tu béniras. Nzambe na nguya nyos, soki bango batelemi, po ba maudire ngai, po ba salanga mabe, po ba humilie nga, po ba lelisa ngai. Seigneur Jésus, yo ko changer yango en bénédiction. Na kombo na Yesu Christ Nazareth, malédiction nyoso, o ekozala déclaré, prononcé contre ma vie, contre ma maison, contre ma famille, échangé en bénédiction. Au nom puissant de Jésus. Bien-aimé, ozotatola yango. Bible lobi tango bango bakomodire. Zambe a changé yango na lipamboli. Oya koloba na yo ete
Jésus, penina nyonso, oya ko s'élever, pour combattre ngai, pour humilier ngai, pour lelisa ngai, à ta confusion, au nom de Jésus, à ta confusion, au nom de Jésus, oyo nyonso s'élevaka, pour la maudire, pour la combattre, à ta confusion, na kombo na Yesu, nazo déclarer maloba na Nzambe, Bible lobi na ngai, s'ils maudissent, toi tu béniras, s'ils se lèvent, ils seront confus, au nom de Jésus, ba esprit à famille, ba esprit à contrôle, ba esprit ancestral, oye ko s'élever, pour la combattre, pour la condamner, bon moinanga pe libote na ngai, écoute ta confusion, au nom de Jésus, écoute ta confusion, au nom de Jésus, l'homme est fort, la femme est forte, oya kotelema, ala kelanga mabe, abundi sangai, azala confus, au nom de Jésus, azala confus, au nom de Jésus, mutu nyonso, esprit nyonso, oya ko s'élever contre misala na yo, contre ma projet, contre destin na yo, azala confondu, au nom de Jésus, monde satanique, écoute ta confusion, au nom de Jésus, écoute ta confusion, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé, dans verset 29, la Bible déclare que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme des manteaux. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, ozotatola yango na kombo na Yesu, ba adversaire na yo, balata ignominie, balata pasi wana, balata douleur wana, balata malédiction wana, balata soni wana, na kombo na Yesu, ba adversaire na yo, ba bayaka kolatisa ba masque vieillesse, bangonde balata yango, ba batiaka maladi kati na yo, bangonde balata yango, ba tiolaka yo, bangonde batiolama. Au nom de Jésus, éternel et Dieu des miracles, le roi des rois, le tout-puissant, Banguna Nangai, Balata humiliation, au nom de Jésus, son ignoso, oh, Bayaka Kotiana Bomo Inangai, et couvrir Bango, na combo na Yesu Christ Nazareth, ba malédiction nyoso, oh, Ezalaka lancé vers ma vie, vers ma famille, Nandaku Nangai, Nazo ordonné Yango, et localiser ma adversaire, et que ne confini Bango, au nom de Jésus, et là tabango lokola elamba, au nom de Jésus, et là tabango lokola manteau, au nom de Jésus, bien aimé, ozo longo la manteau nyoso ya douleur, ya souffrance, ya malédiction, ya stérilité, ozo commandé yango, et que ne kolata adversaire na yo, au nom de Jésus Christ de Nazareth, oh yo atele makabutu na moi, alingi yo tika na position ya stérile, azo seka, azotiola alingi mona yo lela kabutu na moi ozolongola manto wana ya douleur ozokomande yango ekende kolata na nzoto ya adversaire au nom de Jésus ekota kati na bango na kombo na Yesu Christ Nazareth bazala couvert de honte au nom de Jésus bazala couvert de honte au nom de Jésus ba esprit méchant ba esprit impur ba esprit humain les magiciens les sorciers les occultistes, les ennemis, les adversaires, yabana na nzambe, oyo balelisaka biso, na kombo na Yesu, eloko nyonso ya mabe, oyo balatisa biso lokola manto, tozo ordonne yango elongwa, ekene kolata bango, na kombo na Yesu Christ Nazareth, flèche nyonso, esala retour à l'expéditeur, avec effet immédiat, au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth, bien aimé, oya kangelaka yo nzela ya ye nzela nde ekangama oyo alobelaka yo mabe maloba na ye wana ezongela ye au nom de Jésus oyo atimolaka mabulu ye moko akota yango au nom de Jésus oyo akenda kosakrifie kombo na yo apesa yango na nganga ye nde abima na miroir wana ye nde atikala kuna au nom de Jésus balata oyo ya bango na kombo na Yesu Christ Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Amen. Bien-aimé, banda qu'on remercie l'Éternel.
banda kokumisa nzambe na bomoi mokeli ya likolo pe na se. Pesa ye merci, pambola ye, adore ye, glorifie le nom de Jésus. Aza nzambe malamu. Bible lobi ete ane elongi na ye ezalaki transformé, akomaki moto na esengo, ake kolia bandi kosepela. Banda kokumisa nzambe. Merci mon Dieu, mon roi. Merci le Dieu qui entend et qui répond. Merci Seigneur Jésus pour la compassion, pour la fidélité, pour la grâce et pour la faveur. Yo lobi ete Seigneur Jésus, quiconque invoquera ton nom sera sauvé. Biso lokola te invoquer yo, to pesi yo merci Seigneur, parce que aussi liko sauvé, aussi liko délivré, osali aminen. To lobi merci le tout-puissant, merci le roi des rois, merci l'agneau de Dieu, merci l'unique et le véritable Dieu. Bien-aimé, c'est les prières na yo par le sang précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci l'alpha et l'oméga. To c'est les prières oyo na makila na yo. Maloba nyonso oyo yo Seigneur ezali oui et amen na kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé, passage na ya biso ya suka ezali na 1 Samuel chapitre 1er verset 17. La Bible déclare: Élie reprit la parole et dit: Va en paix, et que le Dieu d'Israël exauce la prière que tu lui as adressée. Parole de l'Éternel. Bien-aimé, kende na kimia, lala na kimia, que le Dieu d'Israël a exaucé prière na yo, oyo yo adressé na mokolo lelo. Nzambe apambola yo pe apambola libota na yo na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Kolo Yesu, Kolo Yesu, Kolo Yesu, Kolo Yesu, ozali mokonzi na ngai, ozali mosungi na ngai. Kolo Yesu, Kolo Yesu, Kolo Yesu, Kolo Yesu, ozali mokonzi na ngai, ozali mosungi na ngai. Yo nakobangelo kote ata bitumba eye makasi, natanga na makomi esikolo baki na ngai, naza mutu naza mokila te ya na ntongo to na pokwa elombe na kazali omanima nakobangelo kote ata bitumba eye makasi, natanga na makomi esikolo baki na ngai, naza mutu naza mokila te ya na ntongo to na mokwa moto makasi na nga azali yozali nazwa na ngango lute ya kobutama mwana ya mokonzi, nazwa pengo lute ya kokola na fami ya bongo, nazwa kaka ngolu ya koyeba nzambe na bomoi lokola nga na yebi yo kende osimbi bosi nyonso tika na kangama na nzambe oyo asalaka na tango na ye, na tango na ye. Nazwa na ngango lute ya kobutama mwana ya mokonzi, nazwa pengo lute ya kokola na fami ya mbongo, nazwa kaka ngolu ya koyeba nzambe na bomoi lokola nga na yebi yo nakangami na yo tika nakangama na nzambe oyo asalaka na tango na ye, na tango na ye, na tango na ye. Batia tembe na yo Yesu basuka lelo na kati ya kunda, batia tembe na nzambe oyo basuka na kati ya kunda
oyo ozali Nzambe obongwani te banga na bikeke yo nde mosalisi ya makambo ya seko nataleli yo nakoyoka soni te oyaka tia tembe na yo Yesu asuka lelo na kati ya kuta Ezekias asalelaki yo obakiselaki ye bambula oyo ozali Nzambe obongwani te banga na bikeke yo nde mosalisi ya makambo ya seko nataleli yo nakoyoka soni te Kolo Yesu Kolo Yesu Kolo Yesu Kolo Yesu ozali mokonzi nanga ozwaka na se otomboli likolo kombo ya nani esilaka ngala te oyo alola ngai kombo ya nani esilaka ngala te obotama okoliti okufi osali atalisi te ofandi na loboko ya mobali ya tata oyamba masajoli na ngai obotama bikamo okola bikamo okufa bikamo osengwa mpe bikamwa sika yo zwaki ngai